Kembo, kembo na yo. Likole zalata pembeni na kota na mona nkembo na yo Kembo, kembo na yo. Kembo, kembo na yo. Yesu yo zalata fololo na lona yo na motema na ngai Kembo, kembo na yo. Kembo, kembo na yo. Tobeta masolo ya motema oyo mokile yo kakate Kembo, kembo na yo. Kembo, kembo na yo. Oh, kembo, kembo na yo makasi nanga kembo na yo Kembo, kembo na yo. Kembo, kembo na yo. Oh, gloire, gloire à l'agneau, gloire, gloire à l'agneau, Gloire, gloire à l'agneau. Gloire, gloire à l'agneau. Kabalakate bakoma kobala, pona bolingo na yo Yahweh. Kembo, kembo na yo. Kembo, kembo Tolingi to mona, Kembo tolingi to mona, Kembo tolingi to mona, Kembo tolingi to mona, tolingi to mona, Kembo tolingi to mona, papa tolingi to mona, Kembo tolingi to mona, Kembo na yo. Jehovah Jehovah, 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 Tu es élevé. Jehovah, Tu es le Dieu très haut. Jehovah, Tu es élevé. Jehovah, Tu es le Dieu très haut. Tu es le Dieu qui m'a béni. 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 Jéhovah est Tu es élevé. Jéhovah est Tu es le Dieu très haut. Jéhovah est Tu es élevé. Jéhovah est Tu es le Dieu très haut. Oh, tu es le Dieu qui m'a sauvé. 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 Jéhovah est Tu es élevé. Jéhovah est Tu es le Dieu très haut. Jéhovah est Tu es élevé. Jéhovah est Tu es le Dieu très haut. Oh, tu es le Dieu qui m'a aimé. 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 Jéhovah est Tu es élevé. Jéhovah est Tu es le Dieu très haut. Jéhovah est Tu es élevé. Jéhovah est Tu es le Dieu très haut. Alléluia. Tu es le Dieu très haut, Jésus. Tu es digne. Alléluia. Nous célébrer ta gloire, Tu es Seigneur. digne, Alléluia. Seigneur notre Dieu. Amen. Donc, il faut tellement, s'il vous plaît. Kaba, Shenderebo Sataka, nous te Total louons, in Psalm car tu es 27. le Dieu de grâce. Que ton nom Donc, soit Tamalembe, béni. tu vas dans verset premier. Kaba, Shenderebo Saka, L'Éternel béni soit le nom est ma de l'Éternel. lumière Jésus, et mon tu es- salut. ton nom De soit qui élevé aurais-je parce que crainte? tu es digne, Père. L'Éternel Alléluia. est le soutien de ma vie. Merci Jésus. De qui aurais-je peur? Merci Seigneur. Bien aimé, so total na se amoyi oyo. Diable atie ko banga na mitema ya bato. Jésus, À tu cause es ya ba circonstances oyo tozokutana na se amoyi. Bato bakomi ko douter même na force ya Nzambe. David alobi na bitumbo azalaki nango. Alobi Nzambe aza sali na ye. Akobanga nini? Bien aimé, nazo rappele yo. Kobanga eza ya Nzambe te. Quel que soit problème ekokomela yo. So tu ko banga donc ozomona Nzambe aza incapable ya kosala to pe ko bundela yo na ba problème yo za nango. Yango ozomona na moment oyo Nzambe akotisi ko pardon diable akotisi ko banga na mitema na bato. Bato bazotika nzela ya Nzambe. Yebisa Nzambe asima motema na yo. Jésus, tu es le Quel que Dieu. soit mbonge mikakato no kuta na wasi ya moi tu es oyo. le Dieu. Ozala moto na kobanga te. Ozala confiance moko ferme liboso na Nzambe. Moto ozala na confiance epa ya Nzambe. Ayebika Nzambe aza capable ya kokokisa makambo nyonso aza nango posa. Ayebika Nzambe aza capable ya kopesa ye oyo azoluka. Ayebika Nzambe aza capable ya kobundela na bitumba nyonso. Yesa Nzambe na kosopa motema na ngana après-midi ya lelo.
quelque soit Kota na mbonge, mitema, quelque soit kota. mikakatano, Entre dans ngai nos na cœurs, banga te, compatis avec ngai na nous, kunga Seigneur. te, ngai Adonai, na nous kaka venons yo dans parce ta que yo ozali présence, Nzambe. Seigneur. Nzambe asila Yahweh, kondima tu es na yo, liboso tobonza na libongo na yo, kombo na Yesu. Yesu. Yo ndoza nzambe malamu. Tika ete Yahweh, olongola kobanga, olongola nyonso ya malamu te. Jésus kati na mitema na bato. Jésus, nous ne comptons que sur toi. Adonai, Adonai, Jésus, Ekabashanda Rababa. Jésus, que nos cœurs, Seigneur, que nos cœurs soient entre tes mains. Jésus, que nos cœurs, Nzambe simba mitema na biso, tokontinue koadore yo, kokumisa yo kozala na présence na yo, oza Nzambe malamu, yango toye liboso na yo El Shaddai, toye koloba oza Nzambe. Alléluia. Alléluia. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Psaume 27, toke na 3. Oh, merci Seigneur. Alléluia. Si une armée s'est campée contre moi, Merci, Seigneur. mon cœur n'aurait aucune crainte. Si une guerre s'est levée contre moi, Jésus. je serai malgré cela plein de confiance. Plein de confiance au nom de Jésus. La confiance en Dieu. Alléluia. Bien-aimé, Tu es digne, notre Seigneur. Alléluia. confiance et pas Bien-aimé, Jésus, tu es digne, notre Seigneur. Alléluia. Toye liboso na yo Yahweh na bomo. Alléluia. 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 Jésus. Toye sopa mitema na biso epai na yo. Alléluia. Yahweh yo nde mobateli. Et Jésus notre Seigneur. Alléluia. Oh Jésus. Yahweh toye kotia mitema na biso epai na yo. Yo nde mobateli malamu. Yo nde bosungi malamu. Adonai notre Dieu. Toye liboso na yo. Oza Nzambe malamu. Mon côté kokani na yo nanguya na kembo yo zanzambe. Alléluia. Merci Jésus. Na likolo Yahweh. pe amoko hawana se mokotea kokani na yo nanguya na kembo yo zanzambe. Alléluia. Merci Jésus, tu es digne. Le ciel est ton trône, la terre ton marchepied, et qui a dit dans mon cœur, quel privilège d'avoir un Dieu si merveilleux. Alléluia, et si alléluia. grand. Merci Jésus. Togumbami, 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 limosona yo, totatoli, monene na yo, Nzambe na bombo. Gumbami, togumbami, Merci Seigneur Jésus. Jésus. Totatoli monene na yo Nzambe na bombo. Alléluia. Merci Le Seigneur. ciel est ton trône, Jésus. la terre ton marchepied, et tu as dit dans mon cœur, quel privilège d'avoir un Dieu si merveilleux et si grand. Jésus, un Dieu Togumbami, merveilleux. Gloire à ton nom. togumbami,
Togumbami. Gumbamela ye, il est le Dieu d'Israël. Chanda robo shinde ya babo. Gloire à ton nom, Jésus. Tatoli, monene na yo, Zambena na romo. Chanda robo shinde toyeko gumbamela le Dieu d'Israël. Reçois la louange, reçois notre adoration, Jésus. À qui je vais comparer ta grandeur, tu mérites notre adoration, Jésus. Nous t'aimons énormément, Jésus. Le rocher de notre vie, le ressuscité du troisième jour. Nous sommes venus t'adorer, nous sommes venus te glorifier, le prince de paix. Nous sommes venus t'élever, le roi de gloire, celui qui dit est mort, et la chose arrive. Le Dieu qui donne la vie, là où il y a la mort, éternel Dieu tout-puissant. Nous sommes venus t'adorer, car tu es le Seigneur de gloire. Nous sommes venus t'adorer, car tu es le prince de paix. Yahweh toye kokumba melayo. Soki ote nsambe. Nani mosusu. Soki ote Adonai. Nani mosusu Jésus. Mekababa shenda. Ribo sakayaba. Adonai. Adonai notre Seigneur. Jésus-Christ notre Dieu. Nous sommes venus t'adorer, car il n'y a que toi, Seigneur, le prince de paix, le roi de gloire, le Seigneur de gloire, le Dieu tout-puissant, celui qui dit est mort et la chose arrive. Jésus-Christ notre Dieu. Alléluia, alléluia. Likolo elobi ozanzambe, ozanzambe, mabele elobi ozanzambe, ozanzambe, likolo elobi ozanzambe, ozanzambe, Jésus, mabele elobi ozanzambe, ozanzambe, Alléluia, likolo elobi ozanzambe, ozanzambe, mabele elobi ozanzambe, sembo sembo, Yahweh, elobi Alléluia, Jésus, sembo sembo, Alléluia, mabele elobi sembo, sembo sembo, likolo elobi sembo, sembo sembo, mabele elobi sembo. Reçois la gloire, Reçois louange et l'adoration. Reçois la gloire, Yahweh, louange merci Seigneur. l'adoration. Reçois la gloire, la louange et l'adoration. Reçois la gloire, la louange et l'adoration. Tu es digne, Jésus, tu es digne notre Dieu. Alléluia, Jésus, Créateur du Dieu, tu es digne, digne, digne. Le ciel dit que tu es digne, digne, digne. La terre dit que tu es digne. Nzambe nanga na pesa yoni, oh na pesa yoni, Nzambe nanga na pesa yoni, Nzambe nanga na pesa yoni, Nzambe nanga na pesa yoni, nanga na pesa yoni, Nzambe nanga na pesa yoni, ayo batili biso mokolo ya lelo, Nzambe nanga na pesa yoni, na pesa yoni yango, Nzambe nanga na pesa yoni, basiliko kufa telikina ni, Nzambe nanga na pesa yoni, Nzambe na pesa yoni yango, Nzambe nanga na pesa yoni, yango nalobi est mon Dieu, tu es bon, est mon Dieu, tu es bon, est mon Dieu, tu es bon. Tu es bon pour moi, tu es bon. Oh, mon Dieu, tu es bon. Oh, mon Dieu, tu es bon. Oh, mon Dieu, tu es bon. Tu es bon pour moi, tu es bon. Oh, Saint-Esprit, tu es bon.
Saint-Esprit. Tu es bon pour moi, tu es bon. Chantons, chante-toi les. Alléluia. Chante-toi les. Alléluia. Chante-toi les. Alléluia. Alléluia. Oh, chante-toi les. Alléluia. Chante-toi les. Alléluia. Oh, chante-toi les. Alléluia. Alléluia. Oh, chante-toi les. Alléluia. Chante-toi les. Alléluia. Chante-toi les. Alléluia. Nous allons continuer à Psaume 27, au 4. Jésus, tu es digne. Je demande à l'Éternel une chose Alléluia. que je désire ardemment. Jésus. Je voudrais habiter toute ma vie Alléluia. dans la maison de l'Éternel Merci Seigneur. pour contempler la Alléluia. magnificence Gloire à ton de nom, Jésus. l'Éternel et pour admirer son temple. Tu es présent, Seigneur. Car il me protégera dans son tabernacle. Merci, Au Jésus. jour du malheur, il me cachera sous l'abri de sa tente. Merci, Il Seigneur. m'enlèvera sur un rocher. Alléluia. Alléluia. Bien-aimé, moi qui laisse baby. Jésus, tu es digne. notre Libana na Dieu. Yesu eza kufa. Bien-aimé, ceux qui osent en communion na Saint-Esprit te na Nzambe te ba ke diable ko sakana na yo. Yesa Nzambe, libonde na nga na prier midi ya lelo. Ezali kotikala na etonga na yo. Merci. Kosala mosala na yo. Kotosa mibeko na yo. Jésus. Josué alobi, moi et ma famille, nous servirons l'Éternel. Merci Seigneur. Pour Ça la le promesse dans Saint-Esprit. Nzambe wana. Jésus. Nzambe wana soki ozo sala etonga na ye. Alléluia. Soki ozo sala pardon, commandement na ozo tosa yango. Jésus. Akobundela yo bitomba na butu na moi parce que oza na se. Ya pui na ye. Yebisa Nzambe protection ya solo ezali yo. Alléluia. Na après-midi ya lelo. Seigneur. Na ye kosenga ka eloko moko. Nangi na umela na présence na yo. Merci, Parce que Jésus. libana na yo Seigneur. Merci, Moni Seigneur. satana ko détruire ngape libota na ngai. Merci, Seigneur. Yebisa Nzambe liloba oyo to bonde na Adonai, kombo la notre Yesu. Dieu. Nzambe C'est dans toye ta pa na présence, yo. ô éternel Toye Dieu, komiso pa mitema na biso nous pa na avons yo. la vie. C'est dans ta Toye présence, kokoya Jésus, liboso ya trône na gloire nous na pouvons yo. voir, Toye Seigneur, ta kotika gloire. mabota na biso pa C'est na dans yo. ta présence, Yo Adonai, Nzambe yo notre batela Dieu, kaba oyo ba que nous kepa na pouvons yo. contempler ta Yango na présence. kana libota na ngai na Jésus, etonga nous te oyo. disons merci, Na après-midi Jésus. ya lelo toye, Adonai, Seigneur. laisse que moi et ma maison, Kokomela na présence na yo. nous puissions Kokomela être liloba dans na ta yo. présence, Seigneur. Nakotambola liloba na yo, Yahosana Seigneur. Bobo. Yokobatela ngai. Kumamana yo Yokobatela mokokisi na libota nyonso. na ngai, Seigneur. Kumamana yo nzambe Topamboli yo, bala. tokumisi yo. Jésus-Christ Parce est que yo notre ozali Seigneur. Nzambe. Toye Na kopusa kombo na na liboso Yesu. na yo. Po etoza nzambe Bien-aimé, malamu. tosenga Nzambe na merci. Alléluia. Eza sinya reconnaissance. Mutu abondelaka mpe asengi Nzambe merci. Eza foi. Aza kodibaki azwi yango. Tobisa Nzambe merci parce que losambo na biso. Alléluia. Tomoni yango mpe tokomona yango ekosaccomplir. Mpe totiki deuxième partie na maboko na Nzambe. Cet esprit conduire biso selon sa volonté na kombo na Yesu tobondeli. Au nom de Jésus-Christ, notre Seigneur. Ozanzambe malamu. Toye liboso na yo mpona kopesa yo matondo. Toye liboso na yo mpona kopesa yo lokumu. Toye liboso na yo mpona koeleve kombo na yo Adonai. Alléluia. Ozanzambe malamu. Toye na esika o mpona koadore yo. Toye na esika o mpona kokumisa kombo na yo. Po etoza nzambe malamu. Alléluia. Jésus. Yahweh yonde pole nanga pekobika nanga awanase yo ozali ekimelo nakobanga nini na bomoi nanga Yahweh yonde pole nanga pekobika nanga awanase yo ozali ekimelo nakobanga nini na bomoi kolo Yesu ekobelema bato mabe epai nanga po babebisa bomoi nanga nakobanga te
ata ebele ya banguna bajingelinga motema ezali nelikya epai na yo kolo kolo Yesu kolo Yesu kolo Yesu oh kolo Yesu kolo Yesu mama Yahweh Mama Yahweh mama Yahweh Mama Yahweh mama Yahweh Mama Yahweh mama mopesi na kimia Mama Yahweh mama mopesi na bombo Mama Yahweh oh mama Yahweh Mama Yahweh Yahweh mama Yahweh Mama Yahweh mama Yahweh Mama Yahweh Hallelujah Jésus oh yo mosungi nanga nanga ezali yo papa elikiananga epai na yo mosungi nanga ezali yo papa elikiananga epai na yo ozali nzambe nanga kumama Yemba kumama Yahweh Hallelujah kumama Yahweh Hallelujah Yesu akumama Hey Jésus Hallelujah kumama Kolo Yesu kumama Yahweh nangaye Kolo Yesu kumama Yahweh Elikia nangai Kolo Yesu kumama Yo mayele nanga Kolo Yesu Mama Yahweh Yonde mayele nangai Kolo Yesu kumama Elikia nangai Kolo Yesu kumama Yahweh kumama Yahweh kumama Yahweh kumama Yahweh kumama Yahweh oh kumama Yahweh kumama Yahweh kumama Yahweh Tombola mongongo na obanda kokumisa nzambe wana biso nyonso tombola mongongo na banda ko élever le Seigneur de gloire esiko sali kumisa nzambe na bomo esiko sali élever le nom de Jésus là où tu es commence à contempler commence à élever le nom de Jésus Yahweh toye kokumisa yo Yahweh toye kokumisa yo sika oyo oza nzambe malamu kumama na yo pwete obongi na nkembo kumama na yo pwete oza nzambe malamu toye na esika oyo mpona kokomisa kombo na yo tu es digne notre Seigneur nous te louons Père de gloire pour ton amour pour ta grâce que tu ne cesses à manifester dans notre vie. Béni soit le nom de l'Éternel, que ton nom soit glorifié notre Dieu. Kumama na yo mobateli malamu Yesu obongi na nkembo Yesu obongi na masanjoli bobele yo nde oza nzambe malamu soki yo te nani mosusu akobatela biso soki yo te Adonai ani mosusu akosunga biso toye liboso na yo mpona koloba ete oza nzambe toye liboso na yo mpona kotatola ete oza nzambe kumama na yo mobateli na bomoi kumama na yo nzambe malamu po ete mosusu azali te lokola yo po ete obongi nango obongi na masanjoli El Shaddai le roi de gloire. Au nom de Jésus, nous avons ainsi prié et nous disons Amen. Est-ce que tu as côté les matobete la Yeshua na maboko? Bete le roi de gloire, bete la le Seigneur de gloire. Pamola na maboko na yo,
Loba, il est le roi de gloire. Loba, qu'il est le Seigneur de gloire. Il le mérite. Parce que dans sa présence, nous sommes là pour le louer, pour le glorifier, car il est notre Dieu. Est-ce que quelqu'un peut dire Amen? Talaskonde konazana pembeni, lobana yenzamba zamalam. Pesa yembote loban zamba zamalam. Lobana nde konazana pembeni, pesa yembote loban zamba zamalam. Il est bon de louer le Seigneur notre Dieu. Et zamalam mingi kopambola, zambe oyazali kobate la biso. Pesa nde konayombote loban zamba zamalam. Koyoka sonite, zamba zamalam papa zamba pambola vino. Merci. Zamba apambola yo makambo malamu ezana vina yo. Na kombola Yesu mama zamba pambola yo pesa ndeko na yo mbote loba Dieu est bon zamba zamalamu pambola ndeko na yo na mbote loba zamba zamalamu Dieu est bon dans sa présence nous sommes dans la joie zamba zamalamu Dieu est bon na kati na présence na yeto zana esengo zamba zamalamu zamba za bien que mon Dieu vous bénisse zamba zamalamu mama zamba pambola yo kimia na nzambe na libota na yo na kombola Yesu Kristo. Alléluia. Est-ce que ndekomoka koloba amen? Et si kozali telema biso nyonso maboko likolo tobonde la pona ba famille na biso. Tombola maboko no mibale likolo tozobonde la pona ba famille na biso, bana na biso, mabota na biso. Dieu m'a dit aujourd'hui nous allons prier pour nos familles. Et vous allez voir la prière d'aujourd'hui. Tombola maboko no mibale likolo kanga miso na yo banda ko pambola libota na yo banda ko pambola bana na yo tombola maboko no mibale likolo. C'est le signe de reconnaissance auprès de l'Éternel pour ta famille. Loban zambe nazo pambola libota na ngai, zambe nazo pambola bana na ngai, zambe nazo pambola mwasi na ngai, zambe nazo pambola mobali na ngai. Banda ko bondela. Tu as besoin que ta famille soit bénie. Banda ko bondela bien-aimé dans le Seigneur. Libota na yo pamboama bandeko na yo ba para na yo bondela bien-aimé dans le Seigneur. Nazana posa famille moko bondela ekaba sendere bosaka bondela pola libota na yo zamba bomba mwasi na yo zamba bomba mobali na yo zamba bomba bana na yo bandako bondela bien-aimé dans le Seigneur. Na lingi moto nyonso lelo deke tozo bondela ba famille na biso ezala na kimia mabota na biso ezala na esengo nyonso monguna akokaki kolona yo loba malamu pola libota na yo loba nzambe bomba famille na ngai bomba mwasi na ngai bomba mobali na ngai bomba bana na ngai bondela na kombo na Yesu. Le Dieu de gloire est au milieu de nous. Il nous garde et il nous protège. Au nom de Jésus, nous avons ainsi prié et nous disons Amen. Merci. Berwick qui a encore interprété. Bien-aimé dans le Seigneur, je bénis le nom de l'Éternel pour la vie de chacun de nous. Zamba Zamalam, Makambo Nazolo Balelo, c'est pour la famille. J'ai commencé depuis la semaine qui vient de se passer, où David a dit, Seigneur, l'ongola âme nangai katina prison. L'âme de David, c'est le microphone. Âme, il y a David, âme naïe, Ezaki na katia prison. Et David a salignon ce pour à la prière pour que âme naïe et l'ongwa na katina prison. C'est-à-dire, bah souci yabilo kwa mokiri oyo. Est-ce que nous connaissons le Amen? Et je veux parler sur la consécration de la famille à Dieu. Consécration, il y a famille dans Nzambe. Oui, bien, consacrer famille dans Katanzam. You know these things. Is that en anglais? Consecration. Oh, okay. It's the same things. Consacrer ta famille à Dieu. Consecrate your family to God. To God, yeah. Yeah, easy. Donc, au consacrer famille na yo et pas inanzam. So, it doesn't make sense, but to give your family to Christ. Who's going to give that? Quand on consacre une famille à Dieu et donner, c'est deux choses différentes. Tu dois comprendre. Il faut interpréter ma kambo nazolo. Voilà. Ozo dédier famille na yo na nzambe. Ozo tika libota na yo na nzambe. Interpréter ma kambo nazolo. Yeah, to dedicate your family to voilà. Christ. Donc c'est une consécration. Tu es en train de
consacrer ozo kotisa libota na yo na makambo nzambe. So dedicating your family to God's word. Voilà, loba ndenge yo zo loba wana. Donc eza makambo ebele oyo biso ba famille tozo bossa na makambo pona tina na mabota na biso. There's a lot of things that families Alors, are forgetting. Dieu m'a mis à cœur pendant que je suis en train de parler sur ce message. So God has put me to heart while preaching this Famille message. est sa clé à vie à battre. Family is a key to people. Bien-aimé dans le Seigneur, Beloved in the Lord, soko perdre mutu moko na kati na famille na yo, when you've lost a member of the bato family, ebele lelo bazwa ba déception na mitema na bango, bazwa maladie ya mitema a lot of people have been deceived and have parce que become very sick aperdra to mutu this moko kati na libota na ye. because they've lost a family member. Aperdra mama na ye, They've lost their mother. aperdra papa na bango, They've lost their father. tellement azalaki attaché mingi na famille wana, Because they were so close to that ememela ye family problème kati na member, libota. it's brought problems to their own Alors je family. parle de la famille That's what I'm talking about, families, parce que because la famille est sa cellule à base. family is the base. Voilà, et ça, c'est une cellule de base dans la société. Dans une société, So in the society otona kati na mokili oyo, or in this world, famille family, est sa base ya vie à battre. it's the base of a person. Bien-aimé dans le Seigneur, Yeah, yango monaka bato ebele, That's why you see a lot of soko people, bundisi libota na ye, if you cause a problem akosala with their par tous les family, moyens they will do pour everything in their protéger power famille. to protect their family. Bolandanga très bien makambo na zolo ba bandeko. Follow me carefully with this Bato preaching. ebele lelo batiki bana na bango, A lot of people today have left their children, na kokota na banzela mabe, have entered bad places parce que because les enfants bazalaki dédiés te na musala nzambe. because the children weren't dedicated to work for the Lord. Kotisa bana na yo na musala nzambe, Putting your children into God's word, c'est un point très important dans la it's a vie. very important point. Bitumba eza ebele There's a lot of battles oyo yo kokoka te ata mukolo oyo kozala te, that you po won't be ete able to bana na handle yo even the day that you won't babunda be bitumba here, wa. so that your children won't be able to C'est fight dès le that battle. commencement, It's from the beginning nous commençons à consacrer nos enfants that we dedicate our au children service de l'Éternel. to the service of the Lord. C'est très important. It's very important. Dieu m'a fait grâce. God has given me the Ce dernier temps, je travaille avec les enfants. Mais nazo sala na bana o baza ba problème. I'm working with children that have problems. Bana o bazo boma batu, Children who are killing people, bana oyo basaka makambo mabe, children who are doing bad things. biso tuza wana pona ko juger bango. You are there to judge them. Et je vis dans ces pays, And I've seen in this country, majorité ya bana ebele majority of a lot of children, baza misala mabe. they have bad works. Drogue, Drugs. samedi, vendredi passé tokangi mwana moko, Last Friday we caught a child. mwana wana That child azana ba paquet ya drogue ebele, azana 15 ans. has a lot of drug packets and they're only Non, 15. non, je parle de ces choses dans la famille parce que pour aider nos enfants. I'm Très speaking important. today to Oh là là, families so très that bien, so it can madame. help our children. Moi, je travaille avec la police. I work with the police. Tokangi bana wana. We've arrested those kids. Mwana wana azana 15 ans. That child is 15. Papa, maman ba yebite. His father and his mother don't Mais know. mwana wana But that child atekaka drogue. sells drugs. Mwana wana azana ba ketch ya bien. That child has good Azana trainers, bilamba malamu. good clothing. Tant bakangi mwana wana, When they arrested that child, kina ina justice na court pour parce que bakangi yo, la première chose il faut kende na court. so when they arrest you, the first thing they do is take you to court. Ba memi na court juge a jugé. They went to court and the judge judged them. À part oyo azalaki nango, Regard what he had before, ba memaki mbwa na kati ya ndaku, they took a dog to his house, abuka ndaku na bango, broke the house. atobola litusu wana, There was a hole atia ba drogue na ye na where se. he placed the drugs. Un enfant de 15 ans A 15-year-old où child. le parent ne savent pas ces choses. Parents didn't know. Et cet enfant aujourd'hui que je vous parle, And that child today, as we're Bachie speaking, est en prison pour 5 ans. he's going to prison for 5 Et years. il ne le fait pas seulement comme ça. Azana batu belé au bazana link na ba. He's not doing it alone, he's in a Et qui clique. le font, ce sont les parents. Parce que y a moi na muke batu ba osala ngweza mikolo. So the people that are doing it are Oba kote adults nzela. that have put him in that Bien aimé, pathway. si tu ne consacres pas ta famille à But Dieu, beloved, if you don't dedicate your family to dans ces Christ, pays, c'est une destruction.
this country will destroy. Je vous dis, bien-aimés dans le Seigneur, I'm telling you the nous truth. devons tout faire. We must do everything, Sala nyos. do everything Bana na yo ba yeba nzambe. in your power for your children to know Bien-aimés dans God. le Seigneur. Beloved in the Sala Lord, nyos. do everything in your Bana power na yo ba yeba nzambe. that your children Famille know na God, yo eyeba nzambe. that your family should Le know God. fondateur de la famille. The foundation of your family, Non, non, non. Le fondateur, le créateur the creator of your de la family, famille. family C'est Dieu. is God. Alléluia. Bien-aimés dans le Seigneur. Na Beloved in lingi the biso Lord, nyos. I want all of us Totanga verset oyo po boyoka yango. to read this verse so you can Josué chapitre 24 verset 14 à 15. Joshua Totelemi biso 24, nyonso tota. 14 to 15. Makambo oyo nazoloba lelo. The things I'm talking about Nalingi today, église totelema po totelemela misala nyonso ya diable likolo na ba famille na biso na bana na biso. C'est très important. Zwa Bible na yo, Josué chapitre 24 verset 14 à 15. Oui, pasteur. Je crois qu'il y a un français, non? Thank you, papa. Amanda. Can we stand up, please? Amanda is not there, yeah? Okay. Oui, papa. Maintenant. Tobanga nzambe. La parole commence. the word starts Tobanga nzambe bande. with fearing God. Kobanga nga pasteur ti. Don't fear me, a Ata na pastor. kuti yo. Even if I Osala find mabe kobanga nga you ti. doing bad things, don't Banga fear nzambe. me. Fear Oya God mona kana sa mabele. that sees under Oya the mona ka soil, nyonso elekana kana fi ya mutu. that sees everything that La happens in someone's première life. des choses. The first thing Bande kotobanga nzambe. is to fear God. Toya na église avec la crainte de Dieu. Tosalela nzambe na kobanga ye. Let's serve God Zala by na fearing libala Him. na yo banga Be nzambe. in your marriage and fear Zala God. na bana na yo banga Be with nzambe. your children and fear Craignons God. Dieu, bien-aimé dans le Let's Seigneur. fear God. La première des choses, continue, pasteur. La deuxième des choses, quand nous craignons Dieu, When we fear God, nous devons le servir. we must serve Him. Tosalela nzambe. We must serve Him. Tango uti ndaku na yo oye na esika oyo, When you come from your house and you come tu to as this pris la place, décision de venir servir you Dieu. have taken the decision to serve Est-ce que God. nazoteya moto moko azoloba amen? Tango bato mosusu bana na bapab awa, There's other people in mais yo pubs, suis décision but you've taken that ya koya decision koservir to nzambe. come and serve the Lord. Bien-aimé dans le Seigneur, Beloved in the Lord, olongole loko wana te do na not vie na yo. remove that thing in your life. Je vous dis, c'est une garantie I'm personnelle. telling you, it's a personal Continue, papa, guarantee. continue. Alléluia. Merci. Toke malembe, papa. Zamba zoloba, God is saying, to faire disparaître let's banzambe forget nyonso abikeko. the gods of your C'est-à-dire, ancestors. dans ta maison, Meaning in your il n'y a pas household, un autre Dieu there's no other que God. Jésus-Christ de Nazareth. Jesus Christ of Si dans Nazareth. ta maison, If in your eza na household nzambe mosusu, there's another God, tika nzambe wana, leave that God. yaka tosalela nzambe na bomoi. Let's serve this Est-ce God que of the nateyi moto living. moko alobi amen? Soki na ndako na yo, If in your mwana household, azoya na un Dieu étranger, your child is coming with another mwana na yo God, azomema makambo ya mabe na ndako, your child is bringing a bad tu things dois into your prier pour household, cet enfant. you must pray for this Bondela child. nzambe alongola mwana wana Pray for na God to misala remove mabe. that child from bad Est-ce que ça na things. moto moko alobi amen? Bien-aimé dans le Seigneur, Beloved in la the Lord, Bible dit, the Bible fais says, disparaître remove les dieux étrangers dans ta vie. the gods of your ancestors in Zamba your life. limité. God doesn't want Biso tozosalela ye. for us to Mais de serve l'autre Him, côté, and the other nous side, avons un autre Dieu. we have another God. Est-ce que ça na moto moko alobi amen? Continue, pasteur. Si vous ne trouvez pas bon de servir le Seigneur, choisissez aujourd'hui qui vous voulez servir. Alléluia. Jésus. Moi et ma maison, Me and nous servirons l'Éternel. Est-ce que ça la montagne sur le amen?
Lift up your Bible Tout ça, la déclaration autobonde. so we can make this declaration Loba, of praise. moi et ma maison. Say, me and my Non, ça, household. va bien dire. Loba, moi et ma maison. Say, me and my household. Moi et ma maison. Me and my household. Moi et mes enfants. Me and my children. Moi et mon mari. Me and my Moi et husband. ma femme. Me and my Moi wife. et mes enfants. Me and my Nous children servirons l'Éternel. shall serve the Banda Lord. ko bonde la. Start Banda ko praying. déclarer. Start Yona declaring. libota na yo. You and your Yona family. bana na yo. You and your Yona children. famille na yo. You and your Bosale la nzambe. To Banda serve ko the bonde Lord. la. Bien-aimé dans le Seigneur. Le diable vient pour détruire. Le diable vient pour égorger. Ekabasanda raba. Banda ko bonde la. Moi et ma maison, nous servirons l'Éternel. Moi et ma maison, nous allons te servir. Zambe na bomo. Nazo bonde la. Totebo sakaya. Manda rababa. Moi et ma maison, nous servirons l'Éternel. Moi et ma maison, nous allons te servir. Moi et ma maison, nous serons dans ta présence. Nakombola Yesu Christo. Zamba Nazareth. Bien-aimé dans le Seigneur, je suis venu déclarer aujourd'hui pour des I've familles. come to declare over families. Loba nzambe nanga. Say, my God, Lelo nazoloba. today I Likolo declare na famille nanga. over my family Molimo nyos. every Ya spirit mabe. of bad Ekota na famille nanga. that's entered my To family, ezoluka kokota. that is looking Pona to ko enter, détruire. to destroy Bana nanga. my children, Mwasi nanga. my wife, Mobali nanga. my husband, Bana nanga. my children. Lelo nazoloba. Today I Na declare kombo na Yesu. in the name of Ekende Jesus mosika na famille shall be nanga. rebuked Banda from ko bonde la. family. Prie pour ta famille. Banda ko bonde la pona bana na yo. Banda ko déclarer. Mwana na yo ko réussir. Mwana na yo ko kende liboso. Mangula zoluka. Akanga bana na yo. Akoti sabango na zela mabe. Banda ko bonde la. Moi et ma maison, nous servirons l'Éternel. Tout esprit diabolique qui entre dans ma maison pour détruire ma famille, pour détruire mes enfants. Banda ko bonde la. Bana nanga. Nanzela drogue te. Bana nanga. Nanzela moyibi te. Bana nanga. Banda ko bonde la. Bana nanga. Bekabo sandara. Bonde la pour tes enfants. Mandara baba, Sikeria baba, Nazo bondela, Likolona libota nanga, Nazo bondela, Likolona famille nanga, Mobali nanga, Akolingandengai, Mwasi nanga, Akolingandengai, Bandako bondela, Libala na yo, Eko kufatera makanisia batu, Bandako bondela, Mandaraba, moi et ma maison, nous servirons l'Éternel. Moi et ma maison, nous allons te servir. To bondela pour la libota na yo, bondela pour la bana na yo, tatola, banda ko cité ba kombo ya bana na yo, banda ko cité kombo mobali na yo, banda ko cité kombo mwasi na yo, tozo bondela, tozo tatola, ozoloba, likolo na famille na yo, ozoloba, likolo na bana na yo, atabango. Bazo servir bazamba bikeko ngana bana nanga ngana libota nanga toko sale la nzambe ngana bana nanga ngana mobali nanga ngana mwasi nanga toko sale la nzambe au nom de Alléluia. Tovandi. Je parle de la famille. I'm talking about family. Une famille bâtie. A broken family. Non, une famille qui bâtit sa foi dans le Seigneur. Oh, a family that builds their faith Nakati na bonzambe. in Christ. C'est une famille qui ne sera jamais détruite. It's a family that could never be destroyed. Est-ce que ça n'a moto moko alobi amen? Josué Joshua atali looked. bato ebele A lot of people bazo salela nzambe serving mena God, mitema mibale. but with two hearts. Lero moko aza na église, Sometimes they're lero moko aza at church, libanda. sometimes they're outside. Baservaka nzambe ndenge wana. You don't serve the Lord like that. Notre Dieu c'est un Dieu à 100%. Our God is Ou tu 100%. sers Dieu, It's either you serve ou tu Him sers un autre Dieu. or you serve another God. Nzambe soko koti na makambo oyo. When you've entered His works, Kota na libela po na vie na yo. and Parce que tu entres sous la protection de Dieu. Est-ce que ça na moto moko alobi amen? Nzela otoponi. the way that the pathway that we've entered, Nzela o biso toponi. the pathway that we've Eza nzela chosen, protection pour ma famille na it's biso. a protection for our family. Est-ce que ça na moto moko alobi amen? Il y a une femme. There's a woman. Batu mingi ba bondelaka mingi sur la prière de Anne. A lot of women pray for the situation of Mingi Anne. bazoloba mais Anne. A lot of people say Anne Anne, azaki na problème à kobota. she had problem to conceive. Mais les gens ne savent pas
But people didn't know que l'enfant qui est venu de Anne that the child that came from a Anne été consacré à Dieu. was dedicated to Christ. Est-ce que nous autres comprendre? Cet enfant a été consacré à Dieu. This child was dedicated to Christ. Bien-aimé, bana Beloved children bazama pamboli ko ute pa na nzambe. are a blessed God. Donc Dieu nous bénit au travail. Nzamba pambola ka biso na bana otozwa. So God blesses us and our children. Bana Children, bazali makanisi ya diable te. it's not faults of the Mais les devil, enfants, but the ce sont children les bénédictions venant de l'Éternel. are a blessings from the Lord. Lokola ezali pamboli ko ute pa Because na it's a nzambe, blessing from the Lord, nous allons consacrer cette bénédiction à Dieu. we must dedicate this blessing Parce que to nous autres, God. moto moko azoloba amen. Bien-aimé na mboka oyo. Beloved, in this country, Bien-aimé, oyebi naye o comprendre que makambo mabe bato bene ba visiter ba prison te na koti na ba prison na zota. I've come to understand a lot of people haven't visited prisons, and when I visited one, I was very shocked. Il y a des choses incroyables dans ce pays. It's incredible things. Prison ya mboka oyo soki mwana koti prison, If your child enters prison, yango je vis de maman pleurer. I've seen mothers cry. Eza obi na wapi? Where would you go? Prison ya mboka oyo. Prisons in this Ndenge country, batonga ngo. the way they built, Ah, na ebite soko kokima. Bien-aimé, eza esika malamu te. it's not a good place. Nous devons dire à nos enfants, We must tell our children likambo nyonso ya mabe okoki kosala na vie na yo, every bad thing that you can do in your life, la prison t'attend. prison's waiting for you. Et vous savez, And you know, quand je parle de famille, when I'm talking about families, naye kokuta na ba problème mosusu. I've come across other situations. Ba famille oyo ba bâtir vie na bango na bonzambe te. Families that haven't O ba bâtir built vie na bango na bonzambe te. their family in Christ, Bien-aimés dans le Seigneur, beloved in the Lord, c'est les mêmes conséquences, ils sont dans des prisons. it's the same consequences that they're in prison. J'ai vu un papa, I've seen a father bakoti kaka na ba Facebook nde bakotaka. Makambo na zolo besoin entered famille, into mais bolanda ba exemple na Facebook. zo. This is about families. Papa wana This father alingi mwasi na Facebook. liked a woman on Facebook, Papa mwa mundeli, papa mwa mundeli. a white man. Mama wana azana bana na emisatu. That woman had 3 kids. Là où il n'y a pas Dieu, c'est la destruction. Bana na emisatu mwana ya liboso aza mwana mwasi, je crois azana 15 ans ou 16 ans, 15 ans. Her firstborn was 15. Papa wana bakutani na fi wana, babalani baye, The bakoma vivre father met the ensemble. woman, they got married Bango and they nyonso started living balingi. together. Bazo vivre ensemble. They started living Papa wana together. pe a divorcé, oyo pe kuna divorça, bakutani babalani na ba Facebook That ndeza. father was divorced and then managed to find this woman and they got Papa wana married. koti na ndako wana, The man entered the home, asali 3 ans to 4 ans. 3-4 years. Bazo vivre bien na mwasi wana. They were living well with the Suivez woman. très bien cet exemple de la famille. Alors, qu'est-ce qui s'est trouvé? So what Mais nous connaissons happened? les salami. Papa wana That man abandi kokanisa mabe started having bad thoughts likolo ya mwana ya mwasi ya mama wana. over the 15-year-old child, girl. Bolanda. Là où il y a Dieu, Where there is l'Esprit du God, Seigneur the Spirit va of te faire God discerner que ozana mwasi. will make you Oyo understand that aza you have a mwana woman moke. and this is a young Okolanda ye girl. polani. Why would you follow her? Mais lokola nzamba zate. But because there's no God, Écoutez comment est-ce que le diable détruit le foyer. listen to how the devil destroys Papa wana, people's si tu le vois, futures. c'est un papa de 52 ans ou 53 ans. Un If you papa see this bien. man, he looks like he's 50, 52. Good man. Papa wana, That man, tant ce que moi si na ke musala, when the wife goes to work, ye akomo yebisa mwana na opeso biloko bien, na he musala starts boye. speaking to the 15-year-old girl, saying, I'll give you good things. I'll Alobi treat you omoni well. ngai naza You see papa moko me? malamu. I'm a good Na bando father. tambola na yo na bando opeso biloko malamu, I'll go okozwa out with mbongo. you. I'll give you money. I'll give you everything. Tout ce qui est arrivé, Everything that happened, mwana abengi mama na ye. the child called the mother. Ayebisi alobi, mobali na yo me makambo azosala na nga na omona loko eza malamu. The child explained to the mother that the things that your husband's doing to me, I don't find it normal. Mama alobi, ok, soka bandi kosala, The mother said if he starts doing anything, yo filme. just film. Mwana tiaki kamera na ye kuna bana bayebi ba The technique na child bandi put the basala. camera Mwana bandi ofilme. and started filming. Tango akati mama koti, When he cut, the mother entered. babengi police. They called the police. La même femme The qui était same en woman bonne relation that was in a good avec ses relationship garçons
with this man. Elle a appelé la police. She called the police. Il y a des choses qui se passent dans ces pays, bien-aimés dans There's le things that Seigneur. happen in this world. S'il n'y a pas Dieu, If there's no God, c'est la destruction. it's Bakangi, death. bakangi papa wa. They've arrested the father. On était dans le tribunal où on attend tous assister à un crime. We was there listening to the story, the case. Papa wana. The father, Babili si ba vidéo liboso. they brought out all the videos. Mwana wana zoloba. That child is speaking. Conclusion, The conclusion ce was papa est allé en prison the father went to prison 7 ans. 7 years. Olingaki mutu You liked pour someone, vivre na ye. you lived Mais with them, mutu wana memeli au malheur au côté na prison. but that woman has brought you a curse and now you're in Là où il prison. n'y a pas l'esprit de Dieu, Where there's no spirits of God, ça ne va pas marcher. it wouldn't work. Nous avons besoin d'inculquer à nos enfants, We must à educate our nous-mêmes, children, even ourselves, molimo na Nzambe kati na the biso. Spirit of God in C'est us. très important, It's bien-aimé dans very le Seigneur. important. Makambo na zoloba, The things I'm je preaching, commence à vivre des choses dans ces pays na zomona. I'm starting to see these things in this country, and it's very. Bota la vie à mutu oyo e baby. See this person's life just Mais ruined. biso na ngana yo toyebi te. But me and you, we don't know. Mais eza bato ebele ba vie na bango ezobeba. And there's a lot of people lives are getting Même destroyed. kofinga, Even cursing, kofinga mutu. even cursing someone. Tu peux faire prison pour ça. You can go prison for it Tu toyebaki te mais because you didn't know. But Donc faites attention parce Be que soki careful. ozo bullying ndenge bobengaka nango bullying eh. when you're bullying So someone, balandeli yo bien. if they follow up on your case, Okanga. they will arrest Ce you. sont des choses que nous devons montrer dans nos familles. And these are the things that we need Okoki to show in our Soki family, that we tolobi don't need makambo ya koswana na to famille. argue. If we talk about arguing in families, Obeta mwasi na yo, ofinga if mwasi na yo. you Eza beat your mabe. wife, you curse her, it's bad. Osoki mwasi na ofundi yo, Because omakanga if yo. your wife reports you, that's it. Ce sont des choses que nous devons prêcher dans l'église. It's the things that we must Dire preach in the que church. kati na mariage baswanaka te, babundaka te. That in your marriage you don't Balobelana argue, you mabe don't te. fight, and you don't speak bad upon each Mabe eza other. na ba conséquences nango. Bad things have consequences. Est-ce que nazote ya towards moto it. moko azoloba amen. Lorsque nous dédions nos enfants à l'Éternel, When we dedicate our children to il y a Christ, toujours une bénédiction qui s'ensuit. there's always a blessing that follows. Dieu protège nos enfants. God protects our children. Tango mwana kokutana na makambo ya mabe, When your child comes across bad Nzamba things, kosala nyonso. God will do everything. Nzamba kosala nyonso. God will do everything Mwana na yo kozala épargné. for your child to be removed from Mwana that moko babomaki situation. na Hackney awa. A child got killed in Hackney. Mwana moko babomaki na Hackney na A child got killed in na Hackney ascenseur wana. in a lift. Mais Eli ayibisenga akufaki te. Effectivement pas akufaki te mwana wana. Ba garçon basali groupe na bango. They had a group, Ba jeune balandi ye. young boys, they followed Bakoti him. na ascenseur. They Moko entered the atuli lift. embeli. One stabbed Bazaki him. 6. There were 6. Ba préparaki yango. They prepared this. Mais il y a un autre. But there was Mwa- another, Azaki pe jeune. was also Tango young. bango bazokende, bazali When they were kokende. going, Bakomi na katikati. they came in the middle Mwana wana zongi na somewhere. ye. That child came back. Abitenga na okende nga te He bino said, bokende. "No, I'm not going. Babiso Guys, to go." zongi to salo mabe. But when we come back, Mais we do mwana you wana wrong. kimi. But that child Tango ran. bango batie mwana wana mbeli. When they stabbed the other child, Mwana wana. that child, Bapanga na ye basambelaka. the child, their parents prayed. Na ye koyebela ngo kuna. Bapapa na ye bayaki kuna. Their parents came there. Tango bakati po batia bato nyonso wana na prison. When they stopped to put the others in prison, Mwana wana akotaki prison te. that child didn't go to Malgré akotaki prison. na groupe wana. Even though he entered the Ne group, batiaki tag. but they put him on Na tag likolo po na kolandela ka vie na ye. to watch him. Mais c'est un enfant qui est grandi dans une famille chrétienne. But it's a child that grew up in a Christian Baparents na ye household. babandaki koloba na ye toujours. His parents always told him, Bisika bato bazokende kosala where mabe, people are going to do yo bad kokende te. things, don't go there. Maloba wana ekomeli mwana wana. The words came to Mwana that réfléchir, child. oh That bazokende child koboma, reflected and said, nga "People nazongi are na going to ngasima. kill, I'm going Est-ce que back." nazoteya moto moko azoloba amen. Baparents na ye na kati na tribunal. His parents were in the tribunal. Papa azolela, mama said- azobondela. Moi je suis en Father train was de le crying, but regarder. the mother was praying. Ba noir, ba Nigeria. They're black Nigerians, Bien-aimés dans le Seigneur. beloved in the Lord. Une famille. A family Oh bazotika bana na bango na nzambe. that dedicates Dieu their kids to protège, Christ. Nzambe aprotégeaka God toujours. protects their Omona ngo kids. lokola naobeta histoire. You may see it as a Mais quand tu story, arrives devant le fait, but when you come across a nde fire, oyobi ke Nzambe azali. then you will know God Est-ce que is nazoteya there. moto moko azoloba amen. Dieu protège, Nzambe abombaka. God protects. Est-ce que ça na moto moko azoloba amen. Tozwi 1 Samuel chapitre 1er. Je vais finir par ici et puis tokota mabonde. 1 Samuel chapitre 1 verset 21 à 28. Je crois pasteur Yom totangela biso soko tangela biso. 1 Samuel chapitre 1 verset 21 à 28.
C'est ça, 1 ou 2? 21 à 28. Non, 1 Samuel chapitre 1, verset 21 à 28. 1 Samuel chapitre 1er, verset 21 à 28. Oui. Voilà, Yangoan. Oui. Voilà. Donc, bango nyonso famille mobimba. So the whole Bango family kende pona offrir. going to Donc, ils avaient offer. cette habitude So they had this habit d'aller à l'église to go to pour church, contempler le nom de l'Éternel, to praise pour God, faire les sacrifices, to give their sacrifices, offrandes, their baptême na offerings, bango, their tithes, action de grâce their na bango, actions of grace, qu'on dédié bana na bango na temple. dedicate their children to the Lorsque temple. nous amenons des enfants à When l'église, we bring the children to church, soyez kosakana te. we don't come to play. Nzamba somona likolo. God is watching Que above, bana na yo baza sous la that protection de your Dieu. children are in Bien-aimé dans le protection. Seigneur. Beloved Nalingi in the Lord, batu nyonso ba comprendre I makambo want oyo. everyone to Sur le understand plan spirituel, through spiritual comme things. mango na nzoto te. Don't Mais carry toye na it esika in your oyo body, but we come to this place tozoya ko consacrer bana na biso. to dedicate our children. Baye kolekisa tango te. They haven't come Mais to waste their nzambe na time, likolo but the God from above azomona bango. is watching them. Aujourd'hui, je suis en train de prêcher. Papa Zéana. Today I'm preaching. Natie bracket kaka. Merci I papa. put a bracket. Bomoni tishik wana za nsima. You see Tishik that you see at the back? Mwana botami na miso na biso. He grew up in our eyes. Mais regarde ce qu'il est en train de faire. But look at what he's doing. C'est une consécration. L'enfant est It's a consacré. dedication. I mean, the child was dedicated. Et aokola nango. And he will grow up with Et même it. oyo azo interpréter nga. Even the one that's Ata translating, bimi akebo. even if she Nzambe comes azo out, ezeka. God will bring her back. C'est ça la consécration. That's Yo mona ngo dedication. lokola ka eza maseki. You may think it's a Mais so ba joke, yebisi osala makambo but oyo if they tishik tell you to azosala. do what Tish is doing, you won't be able to do it. C'est parce que l'esprit du Seigneur It's because the Spirit of oyo God ekota kati na mwana that wana has entered the et child développé makambo has ebele. developed a Pe lot mwana of na okoma things, musika. and now that child has gone far. C'est ça la consécration. That is Donc l'enfant dedication. se donne à l'œuvre de Dieu. So the child has Moi given nazoyeba himself to the ke works awa of God, nazosala and he knows that here na that ye I'm osalela working, pasteur oyo I'm te not working for the mais na ye pastor. kosala mosala nzambe. I've come Il to do quitte God's sa works. maison, He comes il from his abandonne house, ses parents, leaves his il se family, donne à venir faire ses travaux. and comes to do the Et works c'est of Dieu va God. le bénir. Now God will bless Je lui ai him. dit quand je priais pour sa voiture, I told him when I prayed for his car, nayebisi alobi nzambe amema musika. I said, God will take you far. Abi oh pasteur. He said, Pastor, Tant que ça conférence na nini kuna. when I went to Abi, the conference, comme he tout said, ça, don't worry, na oya na voiture na ngai. I'll come in my car. Amemi ba pareil nyonso oyo ke bisika na ke ote. He bought all the gadgets where I Akangi ba went. photo asali He musala took nyonso. pictures and he did everything. Elo moko te azwi na poche na ye. Nothing Mais from Dieu his l'a pocket. béni. But God blessed Il a him. maintenant sa propre voiture. He has his own car. Azori là il n'a pas parent na ye. He's helping. He's not C'est from his Dieu. Quand family. Dieu voit So he said, ndenge when God ozomikotisa sees na makambo na the way ye, you're dedicating aoprotéger yo mpe into aopambola. his works, he won't forget to Et je bless lui ai you. dit, il And est I là. told him he's there. Donc je parlais de la consécration. So I'm talking about dedication. Papa oyo This man azwi bana na ye, took his azwi children. libota na ye. His whole Alobi family. toke église, He said, let's go toke church. kofri, Let's go and offer. toke osala musala nzambe. Let's go do the work of Ezaki God. habitude na bango. It was a habit for Peuple them. de Dieu, People of kotika God. bana na yo na ndako te. Don't leave your children at Kotika home. famille na yo na ndako Don't leave te. your families at Yaka home. tobondela nzambe. Come, let's pray to the Consacrons nos Lord. familles à Let's Dieu. dedicate our Ce families que to nous Christ. faisons, What we Dieu do, dans le ciel va nous payer. God in heaven is going to Est-ce que bless ça la mutu moko us. soloba? Amen. Bien-aimé dans le Seigneur. Beloved in the Makambo Lord. nyonso tomonaka lokola pamba. Everything that we see, that's Mais nothing. quand nous allons ailleurs, But when we go outside, nde toya komona ke then we start to realize donc bana na biso basalelaka nzambe. our children work for God. Bien-aimé dans le Seigneur. Beloved in the Lord, Servons Dieu. let's serve Consacrons God. nos enfants à Let's l'éternel. dedicate our Papa, children to the continue, Lord. continue. Continue. Annuel pour accomplir son vœu. Oui, papa. Anne ne monta point. Boyoka, bolan. Il dit à son mari, voilà, tant au moins na kokoka. Alléluia. Alléluia. Qu'il reste là pour toujours. Est-ce que nous autres, tout le monde comprendre? Maman, oh,
this mother azoloba pona mwana na ye. talking about her Abi child. mwana na nga. She said, my Soka komi child, na tango oyo when it's the right akokola time bien. for him to grow up Na properly, okende na ye n'église. I will take him to church. Na otika ye wana pour toujours. I will leave him there forever. Qu'est-ce que cela signifie? What does that mean? Mwana na nga. My child, Aosalela banzamba bikoko te. He won't work for Mwana the na nga God of akozala na vie ya ancestors. mobulu te. God, my Mwana na nga child won't akozala na be vie ya trouble. drogue te. My child won't Mwana be na in nga the life of akosimba drugs. mbeli te. My Mais il sera child won't be in consacré the à life of l'église. night crimes, but he'll be Est-ce que je parle à dedicated quelqu'un qui dit to the Amen? church. Est-ce que Moutounio Sozolanda ngai? Il a dit il va consacrer son fils. So she said she'll dedicate her son Libela. forever. Ndenge tozoya na bana biso. As we bring our children to the Eza church, libela. it's Non, forever. nakanisaki bandeko nyonso bazoloba amen. Nalobi tokotisi bana na biso na musala nzambe libela. Entering our children to work for God forever. Mutu moko te amonaka bango No mpona other kodétruire ba vie person na will bango. ever see them for them to destroy their lives. Héritage ya malamu, A good heritage c'est dans la présence du Seigneur. is in the presence of the Lord. Est-ce que ça na moto moko alobi amen? Comme le sujet. Héritage ya bien, A good heritage c'est dans la présence du Seigneur. is in the presence of the Famille Lord. oyo ezokota A family that's na entering makambo ya nzambe into God's word eza sous la protection divine. is under a divine Est-ce que moto protection. moko azolandaka makambo nazoloba? Donc bayebaki So they knew que consacrer un enfant that dedicating a epai na child nzambe to God c'est une protection. is a protection. Alléluia. Non, nazotatola na kati na ndako oyo I'm declaring ba in this Samuel house ebele bazali that awa. there's loads of Non, Samuels nakanisaki here. bato bazoganga amen. Nalobi bana ebele baza ba Samuel na ndako A lot oyo. of Na children are ndako na yo ba Samuels in Samuel this ebele household. bazali. In your Bana na yo household, there's bakopambwama. Samuels. Your Bana na yo children will be bakozala blessed. protégé. Your children will be Bana na yo bakokende protected. liboso. Your children Bana will na yo go bakosimba forward. mbongo. Your children Bana na yo will touch bakozala money. binene. Your Na children kati na will be mboka good oyo in this bakosala makambo ya country. binene. They will do Je le big dis au nom de things. Jésus. I say in the name of Jesus. Alléluia. Parce que nos enfants sont consacrés à Because Dieu. our children are dedicated to Christ. Bien aimé, la famille est plus que toute autre chose. La famille est l'équignos. A family is above everything. Yango bato ebele so osimbi famille osimbi. So a lot of people, if you touch their family, you touch them. Parce que moto nyonso azolanda ngai. Papa, continue place wana pasteur. Place moko ya mwa suka wana. Oui papa. Sala kaka ndenge yo olingi parce que eza makambo ya nzambe. Alléluia. Tango akoli sikoyo akomi na ntango okende église abamati na ye na ngomba bolanda très bien nalingi bato nyonso botanga bolanda makambo oyo azwi bangombe Jésus. Alléluia. Oh Jésus. Alléluia. Voilà. Mon Seigneur. Pardon. Yo capriero. Je suis cette femme-là. Naki awa. Na bondela pona zwa mwana. Nde parce que a se rappeler lisusu te. Mais moi si o This woman oya yaki kolela. that came to Oyo cry, bandaki koloba mela masanga wana. that came to drink Ndenga alcohol, yoyo na yene it's sika oyo. her that's crying. Eloko oyo na yaki kosenga. The thing that oyo I've na come bandaki for, koluka. that I've been looking Yango na ye for, kodédier yango. it's here for me to Bien-aimé dans dedicate. le Seigneur. Beloved in the Ce Lord. que Dieu t'a donné. What God has Tu given dois you, le dédier à you l'Éternel must dedicate dans it la to the présence Lord, du Seigneur in the presence pour of the amener Lord, la protection so you can divine. bring protection, Est-ce que divine nazote ya moto protection. moko azoloba amen? Tu dois consacrer ta famille. You must dedicate your C'est family. très important makambo nazoloba. It's very important. Continue pasteur, continue. J'ai prié pour cet enfant. Obondela boni ba combien ba prier pour na bana wana. Lelo bana ba komi moyen mwana ya ezate. Papa monika mwana c'est alembi. Non. Ça
c'est la maison de la bénédiction de l'Éternel. This is pour the nos house enfants. where you receive your blessings for your Alléluia. children. Maman moko ayebisinga lobi papa moi écoute na ezate A moni ba mother pousser told toi na me, I maman can't yo come kuto to zui see these grâce buggies. ya God kotia mwana has na given you that pousser grace to put biso for you to put a child in a biso buggy. tobala tobota bana We tomona gave pousser birth, te we never ngana seen a tambola na buggy. pousser na yebela A child never saw a pousser na buggy. poto Where would I see mama one? osi Mother, grâce ya kotambwisa mwana na pousser you've got poya given na the une grace to bring a église child in a c'est buggy to un bring a problème. church. Is a problem. Peuple de Dieu, People of prenons des God, responsabilités pour nos familles. take the responsibility Bana for na our family, biso, our baza pona children kosalela nzambe. are to serve the C'est ça Lord. l'héritage. This is the heritage. Ndako kotikela mwana, The house will leave a bakobundisa mwana child, wana, they'll probably fight that bakolia ye na child, famille, they'll probably eat him in your bakotia ye family, mbeli. they'll probably Mais bien stab aimé dans him, le Seigneur, but beloved in the la Lord, parole de Dieu, the word of God, ekosala nyonso, it will do everything protéger ndako to tikeli mwana, protect that ekosala house that you left the nyonso, child, it will do protéger mbongo everything tikeli mwana to na yo. protect the money that Bien you've aimé left dans your le Seigneur, child. Beloved in the amenons nos Lord, enfants dans la bring présence your du Seigneur. children in the presence of the Est-ce que je Lord. parle à quelqu'un qui dit Amen? C'est ça le vrai héritage. This is Oui, the true pasteur. heritage. Est-ce que vous voyez qui phrase one? Non, non, non. Nalingi Batuos va comprendre phrase one. Elle a dit, je veux le prêter à l'Éternel. Qui a compris ça? Pasteur, vous comprenez? À côté de Nambe Nyongo. Zoala yo. Alléluia. Ayebike. She knows that Lokole eza nyongo. because it's Suka na mwesa la gani. it's a loan. Ezongelanga. Est-ce que mutu moko azokomba merci papa na intérêt papa. Si tu as ba banque za makasi. Na intérêt. C'est quoi intérêt? So this interest, Batu mingi batanga anite. a lot of people don't read Anne's story. Tangwa tikaki mwana o. When he left A this child, when she deficit. left this child, she gave Zamba it as a pesa ye bana loan. ebele. God Zamba gave her pesa loads ye of, bana koleka oyo azwaki liboso. God gave her more kids. Est-ce que nazote ya mutu moko azoloba amen? Elle a utilisé la phrase She used the phrase, je veux le prêter à l'Éternel. I will give him to the Lord. Na odefisa nzambe. I will give this child as a loan to the Lord. Oluki problème. Ba intérêt ozwa wana. The interest that you will get from Banque ya that, nzambe. Okende ko investir kuna. a bank of Lord, Elle for you to avait la invest in it. prophétie. She had Elle the avait cet prophecy. esprit. She had the spirit. Quand tu prêtes tes enfants à l'Éternel, When you give your children to the otiki bango Lord, epa na nzambe. you leave them to the Olobi Lord. nzambe na ye kodefisa bana oyo. You say, God, I've come to give you this Omona as a protection loan. oyo ekolanda na kati na famille na yo. Est-ce que ça na moto moko alobi amen? Nalingi biso nyonso totelema bisika tozali. I want all of us to stand up where we J'aimerais are. que mutu nyonso I want every person. ozobondela que tu entres dans cette alliance You're praying that you enter avec into ta this famille. covenant with family. Ozobondela You're praying famille na yo eyeba kosalela nzambe. that your family knows how Bana to na yo serve bakota na God. mosala nzambe. Your children should enter Yango into bien-aimé serving dans le Seigneur. God. That's why, beloved in the Lord, Nasengi na mutu nyonso. I ask for every person, Banda kobondela. start praying, Banda koloba na nzambe. start saying to Nzambe God, nalingi nakota na alliance na yo. God, I want to enter into Nalingi nakota na alliance ya koservir I yo. want to enter into Nga a na covenant famille of na nga. serving you, me and my Nga na bana na family, nga. me and my children. Nzambe kotisanga na alliance oyo. God, allow me to Banda enter this kobondela esika covenant. ozali. Banda kobondela bien-aimé dans le Seigneur. Nzambe na yo azala nzambe oyo akokokisa maloba oyo ozoloba. Tobandi kobondela. Banda kobondela pona mwana na yo, pona bana na yo, pona libota na yo. Eka baba osaka ribo osaka. Sendere bosaka ya baba. Au nom de Jésus-Christ de notre Seigneur. Nzambe na ngai tozoya liboso na yo. Ano o tozomema. Ntaba o tozomema. Alliance o tozomema. Liboso na yo. El Shaddai. Nzambe na bomo. Alléluia. Au nom de Jésus-Christ de notre Seigneur. Nasengi na batu nyonso. C'est l'Esprit du Seigneur I ask for everyone as the Spirit of the Lord qui me dit que nous puissions faire is cette telling alliance. me to do this today. Si tu as 10 livres, 20 livres, If you have £10, £20, viens prier pour ta famille. Yaka na altara, na chair. come to the altar, Yaka na zobondela pour la bring famille. it, and I'll pray for your families. Au fongoli 10 livres, 20 livres na yo. You Yaka take liboso £10, an. £20, Pe bring it to the banda altar, kotatola likolo na bana na and I'm yo. going to declare upon your children. Oye au bondeli. Moi je vais déclarer une parole I'm pour toi. going to declare words. Longola distraction parce qu'il y a la Remove présence du Seigneur. distractions because the presence of the Seigneur, Lord is bénis ton here. serviteur, bénis ton serviteur. Lord, bless your Bénis ses servants. enfants, bénis sa femme,
Pekabo Shandarababa, Shikabo Sanderebo Saka. Nalobi tango zoya, tu viens avec l'esprit de prière. Oyebi banana yo, Zambe nangai. Simba mwana na yo, Zambe loboko na yo za likolo na libota na ye. Banana ye va prospérer. Bakende liboso. Au nom de Jésus-Christ de notre Seigneur. Nakombola Yesu. Alléluia. Yaka liboso awa tango zo loba. Éternel le Dieu tout-puissant. Yo pe loba ma loba. Loba likolo na banana yo. Loba banana ngai. Mon bali nangai. Hey, abo Zakaria baba. Seigneur Dieu tout-puissant. Et salema la libota na ye. Nakombola Yesu Christ nous en Nazareth. Au nom de Jésus. Yaka liboso, yaka liboso, yaka liboso. Pekaba, Shinda Rababo, Shekaria baba. Éternel le Dieu de gloire. Regarde sa famille. Tous ses enfants, Seigneur. Simba libota oyo nzambe na bomo. Tika ete kombo na yo. Ekumisa maliboto na libota na ye. Na kombo na Yesu Christ. Bien-aimé dans le Seigneur. Makambo na zo ça les arts spirituels. Regarde ce qui est dans ta maison. Regarde ce qui est dans ta vie. Pekabo Shandaraba. Zambe na bomo. Makambo ko sala na vie. Il y a peuple na yo. Makambo ko sala na libota oyo. Eko kamu sa famille oyo. Au nom de Jésus-Christ notre Seigneur. Tala libota na yo. Tala bana na yo. Manda raba Zakaria baba, yakaliboso, Bekaba ushanda rababa. Au nom de Jésus, tu entres dans cette alliance. Mon Dieu et mon roi est en train de bénir ta famille, tes enfants. Je le dis au nom de Jésus. Entre dans cette alliance. Entre dans cette alliance. Je le déclare au nom puissant de Jésus. Le boko na Nzambe est propulsé bananayo. Libotanayo. Faminayo. Et ça la béni au nom de Jésus-Christ notre Seigneur. Bien-aimé dans le Seigneur. Makambonazo sala. Ezamolimo. Ekaba sandaraba. Yebo Zakaria baba. Au nom de Jésus. Il y a une puissance. Cette puissance qui était sortie pour bénir Anne. Que cette puissance te touche. Au nom de Jésus-Christ de notre Seigneur. Que la gloire et la puissance de Dieu se manifestent dans sa vie maintenant. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Il y a une gloire de la famille qui est en train de se manifester dans ce lieu. Manda, Ribosaka, Makabo Zakaria Baba. Au nom de Jésus, Père de gloire, manifeste ta puissance dans la vie de cette femme, ses enfants, et Kabo Zakaria Baba, et sa famille. Je le déclare au nom de Jésus-Christ, notre Seigneur. Nakombola Yesu Christo. Bien-aimé dans le Seigneur, il y a la gloire de la famille qui se manifeste dans ce lieu. Bien-aimé dans le Seigneur. Et si quand yoso kota, ozoya kobondela, bonatina la libota na yo, zambe na bomo. Et je le crois au nom de Jésus, que la gloire de Dieu se manifeste, car il est le Dieu tout-puissant. Il manifeste sa gloire au nom de Jésus-Christ de notre Seigneur. Je le crois, parce qu'il est le Dieu tout-puissant. Merci. Merci Seigneur. Merci pour ma famille. Merci pour mes enfants. Merci Seigneur pour tout ce que tu as fait. Banda Kobondela, Pesa Nzambe nao merci. Pesa ye lokumu, Pesa daye matondo. Pesa Nzambe wana merci. Pesa ye merci. Ekaba Sandara Baba. Éternel Dieu de gloire, je prie pour ta servante. Je déclare maintenant, au nom de Jésus, au nom puissant de Jésus, que tout esprit Seigneur qui ne confesse pas ton nom dans sa vie, Seigneur, je déclare, Zambe tika ete, nguya na yo, epesa kimia na motema na ye, oeza posa motema na ye kokisama. Je le déclare, et kosale na vie na ye. Au nom de Jésus-Christ, notre Seigneur, nous avons ici prié et nous disons Amen. Est-ce qu'on peut acclamer notre Seigneur, le roi de gloire? Acclamons le Dieu tout-puissant. Alléluia. Bien-aimés, nous allons continuer le dimanche prochain, Vendredi Sigozali. Et Dieu m'a mis à cœur pour prier pour beaucoup de familles. Et nous allons prier le dimanche prochain pour nos enfants. Amener des enfants, nous allons faire une grande prière. Je vis. Makambo na omona. Et Zambazo Laksangon peut live. Et on a 5 na batou pour protéger ma famille. Protégeons nos familles. Si tu protèges ta famille, tu seras béni. Et cette alliance que nous sommes en train de faire avec le Seigneur, c'est une alliance de bénédiction. Est-ce que ça a le bien? Amen. Kobang et l'autre côté, famille nayo est sous la protection divine. Vous serez bénis. Dieu va protéger vos enfants. Vous irez loin avec vos enfants. Alléluia. Moi, mais consacré à Dieu va faire des grandes choses. Est-ce que ça a la carte et le dimanche prochain, je demande à tout le monde d'amener les enfants. Je veux prier pour nos familles. Bana bazama pamboli ko utepa na nzambe okomona que na ba famille na biso bitumba mingi
Ce sont nos enfants. Bana biso ba bundisaka makasi pour na olongola biso na présence en âme. Alors venez. Ce qui moi na zamwana nan mwana muke ndano okutani na bitumbate ezali. Il y a une maman qui est venue me voir pour dire papa moi na ngazo finga ngai azo mwana zana 6 ans 7 ans. Azo lo bana ko beta yo soko sakani na mwana zana 6 ans. C'est un esprit qui doit prier pour cet enfant. Est-ce que bozo landanga? Ah wana mboko. Papa yako bonde la pona mwana ngai na okokate ako matali kolo azu ba nini ba biloko azo bamba ngai. Ce sont des choses que nous devons prier. Tant que nous avons la famille, mais ce sont des choses où nous avons là pour nous mwana na nzamba sungai. Mais ce que aussi simbi mwana na yo kenda zo obéir, bien aimé dans le Seigneur, il faut bénir le Seigneur pour ça. Est-ce que ça nous tombe le bien amen? Dieu nous fait du bien. Nzamba zo sa biso bolamo, il faut to dédier ma bota na biso na maboko nzamba. C'est très important makamna zoloba. Boko mona ngolo kola ezama seki, mais c'est la vie. Banana biso ezabo moi. Alléluia. Alors amenons nos familles le dimanche prochain. Nous allons prier dans ma bota nyonso petro tato la kombo na Yesu. Est-ce que ça la motomo lobi amen. Il y a Benjamin que nous allons prier pour lui. Benjamin, voilà. C'est comme avant kambo toujours ça là. Acclamons notre Seigneur pour cet enfant. Et ça befle na yo. Te avant de déposer un bon de la bopona. OK. Au moins ma kambo toujours ça. C'est ce qu'on vient de lire dans la Bible. Quand j'avais dit ça dès le début, l'église au Isaac un peu difficile, mais écoutez, et comment quand cet enfant vient pour que nous puissions prier, c'est ce qui se trouve dans la Bible. Lorsque nous prions pour nos enfants, ils amènent cette alliance. Nous prions tous au bon de là. Donc, l'ilobagnon sur ma lame au bazo sala na vie na yomo sali na nzamba zo tatola, zaka na pouvoir à sceller en haut. Est-ce que nous avons tout le monde comprendre? C'est très important. Quand tu le fais, tu es béni. Et pas mon ganga, et pas magicien, nganga. Au monde n'est pas matin, nganga kisi. Et puis surtout, nganga nzambi. Dans la présence de Dieu, quand un enfant arrive comme ça pour la bénédiction, c'est cette alliance que nous faisons. C'est biblique, c'est dans la Bible. Faut que ma bongo église mobimba to bonde la pona yo kneel down biso nyos to symboli le boko na biso et ba prier yo zoloba et ça pour moi na oya pambwama et cette prière va s'accomplir dans la vie de cet enfant bonde la na kombo na Yesu zambe na bonde li likolo na mwana oyo Seigneur Benjamin zambe na bomo tika mwana oyo atanga ba classe na ye malamu tika mwana oyo banzela koti ya kubeta football zambe koti saye akota na banzela malamu zambe nyonso ya monguna ekokozala na nzela mwana oyo ekende mosika na kombo na Yesu. Je déclare sur la vie de cet enfant mwana oyo apambwama mwana oyo akende liboso ayokela baparents na ye azala na vie ya malamu makambo nyonso akosala ekoréussir. Tout ce que cet enfant touchera bana nyonso ya mabe o bakotambola na nzela na ye bakende mosika na ye na kombo na Yesu. Mwana oyo azala épargné na ba danger nyonso ya mboka oyo ekende mosika na ye. Au nom de Jésus, nous avons ici prié et nous disons amen. Est-ce qu'on peut acclamer pour cet enfant? Toyembela happy birthday, hein? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Benjamin. Happy birthday to you. How old are you now? 12, hein? Est-ce qu'on peut acclamer pour cet enfant? Azana 12. Bisopeto bombate. Maman, si on a 55 ans, on a 50 ans, on a 60 ans, il y a un bon de la pona. God bless you. Est-ce que ça va me lobby amen? Bobomba badate na binote. Kobenga ngate pasteur ndenge nini lelo na kokiste yaka liboso to bondela pona yo 60 ans yaka liboso 65 ans liboso to bondela. Est-ce que montenyo so lobby amen? To bomba pe badate te omoni bana na biso bazolo ba 12 nga mbula oyo nazokende bon to koloba sima. Oh papa, oseki wana koseka songi songi. Donc voilà, ba âge zo poussa na nzamba zo sala biso grâce, mais c'est bon. Neti maman déjà année prochaine 50 ans. On linga to bomba to bimisi. To sala fête il y a 50 ans. Église mobimba to soutenir yo maman to soutenir.
50 ans, ils ont blagué. Tu as soutenu 50 ans l'année prochaine. C'est ça, nous, on a tapé de côté. Tu as célébré en gros, tu as commis ça ensemble. À 50 ans, tu as eu les beaux tu as bondé les bons. Tu as acheté, c'est normal. Donc. Amen. Tu as eu les pour clôturer le programme de la prière. Pasteur, au salut voyage, il toko papa. Pour n'engolati wana, ils ont la télé, tu vas voyager papa. Il y a qu'au pambo la vision la prière parce que avec cette onction que Dieu t'a donnée, bon de la bonne vision, nous avons pambo la église, puis pambo la famille, la communauté. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Nani Mokonzi, I'm going to pray. Close your eyes. Dear Father, we thank you. We thank you for this wonderful grace. You taught us about a family. Lord, keep our children safe. Let your mighty hand be upon their life. Lord, I bless every children in this place. Those are born who are not born yet. Lord, for the mother who are looking to have children to conceive, Father, let your powerful hands touch them in the name of Jesus Christ. Lord, protect everyone. Let the blood of your Son Jesus cover every person in this place. In the name of the King Jesus Christ, we say amen. God bless you. Yes, c'est ta faveur qui relève notre force, car l'Éternel est notre bouclier. C'est ta faveur qui relève notre force, car l'Éternel est notre bouclier. Yahweh na ye kopesa yo kembo kodatola bolingo na yo ponanga bolamu na yo yango ndeheme minga hawa soki yote nena be bakala lisolo ya motema kumama yaya yawe kumama papa nalingi na yemba kumama papa yawe kumama papa yesu lisolo ya motema yaya yawe kumama olo yo benganga mwana papa yawe kumama yo nde kisi ya soni nanga eza yo olo libaku malamu na beta na zelo papa yo nde moninga malamu na tango ya pasi abwakaka moto te aboyaka moto te kolo ozwanga na bomwana ozwanga treto ozwanga yaya
Bona ngengisa oyangali bota banzembele. Bona ngengisa oyangali wewa kita twendo bana. Tatwendo bana. Tatwendo bana. Wewa kibwanga kwa bundu. Bwanga kwa bundu. Kisa soni ezayo, ezayo bangomba molingwa motema kisha soni Yawe kumama papa